Voilà, Bananzambe nyonso partout besoin à travers le monde. Kolos Masia Nazareth, Oza Mokonzi, puis mon bix Nabiso, Apambola Bino Mingi. Alors, toujours continuer à évangéliser pour la gloire de Dieu. Et on a invité Bino nyonso, on a invité Bino, Bandorbo s'abonner à la chaîne à moi, Nanzambe, puis Moussal Nanzambe, au biso to Kolina Bango ensemble, et na Moussal Nanzambe, Abanda pe Moussal Nanzambe Liboso Nabiso, et Nzambache Libana Mboka, après ça Nanzambe. Donc, c'est l'évangéliste ou le missionnaire Daniel Matondo. Donc, Daniel Matondo, vous s'abonner à la télévision Daniel Matondo TV. Donc Daniel Matondo TV, vous s'abonner massivement à la chaîne parce que et pas de la foi comité c'est un frère qu'on se connaît bien, un frère qu'on a grandi ensemble, un frère oyo toza secteur moko donc babande musa nzambe liboso na biso et basunga biso pe na moi batoli poto ko koma otoko ko za lelo c'est un ami mais c'est un grand frère na kati ya musala na nzambe Daniel Matondo le missionnaire au azwami na mboka ya États-Unis on a bengio ndeko na ngai avec un cœur ouvert parce que là-bas vous trouverez que le nom de Jésus-Christ de Nazareth, vous trouverez que l'amour du Seigneur, vous trouverez que la gloire de notre seul et l'unique grand vainqueur de Golgotha, Yesu Masia ya Nazareth. Pour nayebi bisika to utina bango etant to na musana nzambe ko rejoindre bango et bisika wapi otozo kende kino lelo. Donc na bengi bino bana nzambe nyonso bolinga pasteur de la foi, bo s'abonner na Daniel Matondo TV et na page Facebook boko aussi ko s'abonner na Daniel Matondo officiel. Donc wana aza ndeko na biso aza Moussa Nzambe un missionnaire oya terre na bamboka ya bakati na bakongo lokola bakikonka atera bamboka lokola ebele o to sala ba campagne makasi o peto mona pe loboko na Nzambe pe bitumba makasi kasi Nzambe alongisa biso na ba milé lokola bakikonka na bakongo central pe partout et aujourd'hui ndeko Daniel Matondo le missionnaire Daniel Matondo aza mena na niveau ya États-Unis azo sala Nzambe donc to banda na bazamba mais lelo Nzamba fandisier na États-Unis. Alors landa ba prédication landa ma bon signon surtout ya Moussa Nzambe, abonnez-vous massivement par la grâce de Dieu, massivement par la grâce de Dieu, vous s'abonner na Daniel Matondo TV wana na YouTube pe na page Facebook vous s'abonner na Daniel Matondo officiel. C'est moi votre frère Onazolinga et pas na comité et pas bandeko bakoma on va continuer pe kokoma parce que nous connaissons qu'à partir on a tché semas oyo ndeko na tché oyo de tous composer musala na Nzambe tata tika nkolo na biso moko o asangisa biso o asimba likola simba mabele Nzamba kondima na biso moko otondimela o alata forma mutakita na se andima fimbu soyi na elongi amema ikulusu na mukongo bapota na maboko na makoro ba persa na mupanzi yeka aza moko akufela biso Yesu Masia Nazareth Nzamba solo, le Dieu que j'adore, le Dieu que j'élève, le Dieu qui est au-dessus de tout Dieu, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh, c'est lui qui appelle à l'existence des choses qui n'existaient pas. Oh, il est allé nous préparer une place. Et après, il y a siècle présent, bien aimé, tu raté nyonso, tu zanga otwe kozanga, mais tu zanga lolati. Na sena moi, tu pambola, mais lola, et sa bénédiction pour Nabiso, parce que là-bas, il y aura que la vie éternelle. Mais autozanango, tozaka au senti. Mais na lola, la vie éternelle. Abonnez-vous encore une fois de plus na bande pour na ça, na Daniel Matondo TV pour na YouTube, puis na Daniel Matondo officiel pour na page Facebook. Je vous aime beaucoup. Que la gloire de Dieu soit votre partage. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Yango toli ko encourager mo tebolo be Seigneur. Côté na kata système, côté na prière. Et le bilan de komoko, alors ki na zalaki ko zapper. So ki na moni prière na zapper. Na moni prière na zapper. Mamo comme so habité. Le na ko zapper. Na tala na makamnya zalia. Abia meki kabo akangami. Laba amen. Laba amen. Bebe ameki kabo bebe akangami. Yango be Seigneur. Dazo croire que Nzamba lola. Bebe o azali kati na biso. Ya komoni sa makati na yo. Ya komoni sa gloire na ye. Est-ce que Molongi a sa biso? Amen. Le lobby avec un ensemble le pays n'ensemble. Merci beaucoup de Balong et Sika Bozali. Merci de que Bozali Kat de Sika Oyo. Merci de Mamada Biso go deliver. Tomoni en zongi en forme. 4-4 Nabiso. Peut-être dans les 5 Makasi Beneme. Yako Mama go deliver 4-4 Nabiso. Le Kumuke massage de Beneme. Et Zonga et pays n'ensemble. Liki chapitre 24. Yamana go dans la prière Nabiso. Et Zali version de Tanga qui Beneme. Le logo dans la prière Nabiso Kat de Sika Oyo. Zobi Bilia Nayo. Liki chapitre 24. Torotan attend moulaïté. Tant que tu as partagé, tu as bande de pain ensemble. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit
misala na yango parce que nzambe azalaka nsima maloba na ye mpona kokokisa yango yango tosenge epai na nzambe wana aakompagne maloba nyonso beleme oyo tokopartage lelo tika nzambe alola aakompagne yango par le nom de Jésus. Est-ce que molongi aza na ngai? Amen. yango beleme tozwi bible na biso na Luc chapitre 24. Luc chapitre 24. Tobandi à partir du verset 1. Maman na biso godeli fait otanga na biso. Tanga otanga na biso bana Seigneur, mbala moko to kota na kati mabonde na biso. Luc chapitre 24. Totangi na kombo de Sumasia. Les premiers jours de la semaine, elles se rendirent au sépulcre. Babi mokola ni boso, oya semaine. Babi ke basi oyo, ba ke ina bisika bakunda ki Yesu. Des grands matins, Ezalaki na tongo tongo. portant les aromates qu'elles avaient préparés. Ba memaki ba mafuta ba biloko ba memaki ba préparaki. Elles trouvèrent que la pierre avait été roulée de devant les sépulcres. Bana basi otango bakomi liboso libanga, bakomi liboso ya tombo ya Yesu Masia, ba komona ke libanga oyo bakangela ki Yesu Masia lokola porte, babi ke libanga wana elongwa ki na place na yango. Et étant entrées, elles ne trouvèrent pas le corps du Seigneur Jésus. Tango basi oyo balibi bakota na kati ya tombo, bisika Yesu Masia azalaki, bamoni lisusu nzoto ya nkolo Yesu te. Comme elles ne savaient que penser de cela, voici deux hommes leur apparurent en habits resplendissants. Babi ke tango bamoni nzoto ya Yesu te, basi oyo bakendaki mpona kopakola Yesu Masia mafuta, bakomaki kaka kokanisa makambo nini esalami, bakomaki kokanisa nini eleki awa. Tango bazali kokanisa bana Seigneur, na kati ya kokanisa wana bamoni katikati na bango bato mibale babimi na bilamba ya pembe ezali kongenga makasi. Saisies de frayeur, elles baissèrent les visages contre terre, mais ils leur dirent: pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? Alléluia. Bien Amen. Seigneur, yango na bisika to vandeli. Yango bisika to vandeli. Babi ke bana basi oyo, bakoma kila kati ya kobanga. Tango bamoni ke ndoto Yesu ezate, bato mibale babimeli bango, bana basi bakomi kobanga. Tango bazali kobanga belebe, bazi bilongi na bango batie na se. Bazi bilongi batie na se mpona nini? Parce que bamoni ki bato mibale babimeli bango, bato bati pembe pembe, bazalaki tellement kongenga. Moye basi oyo batala bango ezalaki te. Moye batala bango belebe ezalaki te. Bazi bilongi na bango, batie na se. Tango batie bilongi na bango na se, kaka na tangu wana batu wana balobi na bango babi na bango pona nini bino bozali koluka moto oyo sasa moto oyo bozali koluka kati na kufa moto oyo azala bomoi. Amen. Le verset 6. Il n'est point ici, mais il est ressuscité. Arabi azali susu awate moto oyo boyo koluka pona kopakola mafuta azali susu awate esi asekui. Alléluia. Esi asekui. Est-ce que mon nom est gai? Amen. Gloire à Jésus-Christ. Souvenez-vous de quelle manière il vous a parlé lorsqu'il était encore en Galilée. Alabi ba mama bokanisa tango lolenga nini Yesu wana alobaki na bino tango bozalaki na Galilée ba mama bobosani bozali kobosana bokanisa tango bozalaki na Yesu alobaki na bino nini tango bozalaki na Galilée. Et qu'il disait: il faut que le Fils de l'homme soit livré entre les mains de pécheurs, qu'il soit crucifié et qu'il ressuscite le troisième jour. Alléluia. Amen. Andike Yesu wana ayabisaki epai na bino abete mwana na moto esengelaki na ye bapesa na maboko na bato na masumu bazwa ye babaka ye na kulusu mais après troisième jour alobaki akosekwa. Alléluia. Alléluia. Amen. Et la verset 8 balobi nini? Et elles se ressouvirent de paroles de Jésus. Mpe na ntango wana kaka bamoko basona babi tokanisi maloba alobaki na biso. Eske molongi aza na ngai? Amen. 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 Kaka na ntango wana babosanaki makambo oyo Yesu alobaki me ntango bafandi base souvenir baangelu oyo balobi na bango eske bozali kokanisa lisusu makambo oyo Yesu ayebisaki bino ntango bozalaki na Galilée yosali makambo oyo alobaki eza makambo ekokisami lelo. Amen. Na verset 9 balobi nini? À leur retour du sépulcre, elles annoncèrent toutes ces choses aux 11 et à tous les autres. balobi ke ntango bazongi na kouta na cimetière ntango bazali kozonga bake epai na bayokoli bisika bazalaki bakei kopesa bango nouvelle oyo ya kitoko sango ya malamu bonne nouvelle oyo basalaki komona balobaki nini? Celles qui dirent:
ces choses aux apôtres étaient Marie de Magdala, Marie de Magdala bandi koyebisa makambo nyonso oyo esalamaki nani so azalaki wana. Jeanne liso azalaki témoin Jeanne nani so azalaki wana. Marie azalaki wana lokola témoin. Marie mère de Jacques azalaki témoin. Et les autres qui étaient avec elle. Bango nyonso bazalaki ba témoin bamonaki ndenge Yesu Masia akufaki ndenge Yesu Masia pe asili kosekwa. Ils tinrent ces discours pour de révérer et ils ne crurent pas ces femmes. Babité, basio masolo ba kobeta, eza masolo tozali kondima yango te. Masolo to na confiance te. Bele mesele ba komi ko doute. Babike, te to uti kuna, libanga si ba longoli. To uti kuna, to moni nzoto ya Yesu te. To uti kuna, to moni ba angel mi bale. Ba ebisi biso, ke o bazali ko luka. Parmi ba kufa, azali susu wana te. Et ça c'est kui. Boya boko bokanisa, maloba o nini, o loba kina bino, tango bazali kina Galilée. Mais la tango wana, ba yekoli. O pe bazali kitango loba kina Galilée. Alléluia. Alléluia, Jésus est Seigneur. Allez, tokei. Mais Pierre s'éleva et courut au sépulcre. S'étant baissé, il ne vit que les linges qui étaient à terre. Puis il s'en alla chez lui, dans l'étonnement de ce qui était arrivé. Alléluia. Amen. Babike Pierre, Pierre tanga yoki ande ngona bi. Makamne salami. Makamne sok. Balboko Pierre atelemi. Bele tangu Pierre atelemi. Pierre abandi ko kimambangu. Akei kino na bisiko tombo elaki. Akimi mbangu bele. Tangu akomela ba tala boy. Amoni pela ke bele. Ezele ka lolenge balobeli. Amoni bilamba etikali wana. Bilamba etikali mutu azate. Pierre a dit makamne zali ko salama. Babike Pierre akoma kina kati étonnement na makambo oyo bele mesele ko koma. Est-ce que mon nom ya salanga? Est-ce que mon nom ya salanga? Est-ce que mon nom ya salanga? Ikanda balongi bele pambola biso. Apambola bisiko to bele Seigneur. Oyo ezali verset oyo bele. Yango pourquoi cherchez-vous parmi les morts? C'est lui qui est vivant. Pourquoi cherchez-vous parmi les morts? C'est lui qui est vivant. Dans ce qui est réellement Jésus, à Koufaki, Père c'est quoi qui? Les situations d'ailleurs, et ça c'est quoi? Est-ce que mon nom est Zanangai? Est-ce que mon nom est Zanangai? Que ma prière est chouakate, prière est ratakate. Le nom est Mokoloyo, Yesu Masia les a prière. Prière est comme ça, Malelo. La puissance de la prière est comme ça que c'est le lot. Oh, il y a Koufaki bien aimé. Bongama bien aimé parce que lelo eza mokolo oyo ekufaki lelo c'est quoi? Balongi lelo balobi balongi bayako luka Jésus akufa te bayako luka Jésus c'est quoi? Est-ce que molongi azananga yango bene Seigneur yaba kelelo bene Seigneur biso alléluia Jésus-Christ Seigneur bene bongama lelo toye commande le pain na Nzambe bene meso pour so prière to koyamba na Nzambe pe to commande le pain na Nzambe et que Nzamba lola bene le loi kita amoni sakembo na ye kaskate biso Yesu azale awa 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 Oh chante Yesu azale awa Yesu azale awa azale awa Yesu azale awa Yesu azale awa azale awa Oh yeba ya solo Hallelujah Yeba Yesu
adversaire d'aller parce qu'Azali Malam. Oya pesi ope malelo, Azali Malam. Oya batele loko sambela, Azali Malam. Oya pesi ma kasto sambela, Azali Malam. Yanga ba bisiko Azali, bana ko misa Nzambe ona. Ya bisa Azali Malam, bana ko tombo na Nzambe, bisiko Azali bebe, bana ko be pa na Nzambe. Lo ba Nzambe, na bolamu na yo, opesi ga ipema. Nzambe, na bolamu na yo, opesi ga makasi lelo. Nzambe, ba ba lekinga, na bosato, lelo bazate, ba ba lekinga, na kobanga yo, lelo bazate, ba ba zali koteya, kolekanga, lelo bazate, ba ba zali kosaisa mosala Nzambe, kolekanga, lelo bazate, soki naza vivant, pona bolamu na yo, soki naza vivant, pona ngolu na yo, robe kumisa Nzambe, oya mema na poto, oya mema na poto, oya pesa yo libala, oya pesa yo bana, oya pesa yo mikanda, oya tala komoni sa bakata vina yo, robe samba epo na Nzambe. Hallelujah, robe samba la, bande epo na Nzambe. Kobalisa balonge, bolamu na yo yawe, oya za ko faire voyager balonge, do pesa onini kola, do pesa onini kola, bolamu na yo yawe. Bolamu na Nzambe zanga suka bebe. Kumisa bolamu na Nzambe. Yo bolamu na Nzambe bebe. Kaka vina lo. Namba zali malam. Namba zali malam. Namba zali malam. Yo bolamu na Nzambe zanga suka. Bolamu na Nzambe zanga suka. Hallelujah. Bolamu na Nzambe zanga suka. Gloire à Jésus. Alléluia. La bonté de l'Éternel me dira toujours. Amen. Bolamu na Nzambe mesene ezanga suka ba amen. Amen. Bolamu na Nzambe dali ko sala bele toza la auto zali lelo. Bele Seigneur, ba matin mingi ba l'équipe sur le côté ya. Ba l'équipe sur ba mbongo, ba l'équipe sur ko pesa na musala Nzambe, ba l'équipe sur ko bondela. Moko la bele ba moni yangote. Soki yo moni yango bele etaka ngolo Nzambe likona yo. Est-ce que molonga sanaka? Amen. Yanga ba ko la bele, tobi ke Nzambe zali mala. Tant on likotala on Nzambe zali ko sala na ba fina biso, na mabota na biso, e pa ba longi, mikolo so bele tota to na monene Nzambe, bele elakisi bolamu ne ba amen. Amen. Yango soki esengeli kokumisa Nzambe ozalaka reconnaissant. Bible dit que soyez toujours reconnaissant. Zalaka toujours reconnaissant. Na bolamu Nzambe osala kati na yo. Na bolamu na Nzambe oh yo mona ata likambo moko. Oh yo sala komona. Bele zalaka reconnaissant. Zalaka reconnaissant. Baba baksela yo. Zalaka reconnaissant. Baba na sunu bolamu na Nzambe. La balongi, na biseka ba o bazaki na bana te bazui bana, ba o baluka ki mama lo pesi bango, ba o bazaki maladi o pesi santé malamu, papa toza reconnaissant, toko le mate ya we, kwa koluka yo, kwa toza kosala mswa minene, oh Jésus, ba o babwa kisamake, o kuma mo sanjolama, o pambo, gloire à Jésus-Christ le roi de roi. Zalaka reconnaissant bébé, kosala kamalobate, wala koloba merci pa ina Nzambe. Nzambe oyo batela yo. Nzambe oyo sala bolamu bébé. Ata bolamu moko pamba. Zalaka reconnaissant. Bible bito zala reconnaissant. Yanga bébé, zala reconnaissant pa ina Nzambe. Eh bébé zala reconnaissant. Yo oyo boka Nzambe, zala reconnaissant. Na bolamu moko, oyo Nzambe sala yo. Molongi bandele pa ina Nzambe. Lelo toyeko sambela. Lelo toyeko sambela molongi bandela. Zala reconnaissant. E pa ina Nzambe. Lelo zala reconnaissant. Na bolamu na Nzambe. Na kati ya ndako na yo. Nzambe apesa mosala. Yo moto ozalaka valeur. Lelo komo na bakonti bancaire. Lelo komo na bachef. Yo moto ozalaka valeur. Lelo komo kotambola mituka ya cher. Lelo komo kotambola bajip. Zala reconnaissant. Belome zala reconnaissant. Na bolamu Nzambe na kati ya vi na yo. Nzambe amema na poto. Oyo longola osoni. Yo moto baya kozanga biloko kolia. Lelo biloko komima polanga ndako na yo. Yo moto ozalaka bilamba kolata. Obanda kodefa bilamba. Lelo bilamba ezanga esika kotia. Zala reconnaissant po ina Nzambe. Est-ce que molongi asala ngai? Molongi bondele po ezali. Zala reconnaissant bébé. Merci Jésus. Ozobosana. Ozobosana. Tango bada kodefa. Ozobosana. Tango bada kodefa bilamba. Ozobosana. Tango bada kotambola bakolo. Ozobosana. Tango bada kotambola samoi.
bazobosana na vie ozalaki nango me na bolamu nzambe lelo okomi oyo okomi loba ata merci epai na nzambe mpe bezala reconnaissance epai na nzambe molobi longolo merci na pema ya ofela apesi yo na sante azali kopesa yo ezakaka bolamu nzambe yawo kumama yawo sanjolama à cause de bolingo na yo l'enfer sera dépeuplé et que lola sera peuplé parce que eza mpo na biso nkolo nde okendeki kati na bakufi eza mpo na lobiko oyo yawo ezwa lokumu. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Nous te sommes Bien, Seigneur. Alléluia. Pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? Amen. Parce que ma langue qui te ressemble à Nzamba Koufate. Oh Jésus. Te boy qui ressemble à Nzamba Koufa. Nzamba Koufa la kisini. Et la kisini que belle Nzamba oyo belle ko belle kasala kate. Wana Nzamba Koufa. Papi na bina biso Nzamba na biso. Azana matoyi ayokaka. Azana miso monaka. Azana munoko alobaka. Me Nzamba na bango. Bazala matoyi bayokaka te. Nzamba na bango. Bazala miso babonaka te. Nzamba na bango. Bazala minoko balobaka te. Me Nzamba ya balongi alobaka. Est-ce que mon langue est sananga? Est-ce que mon langue est sananga? Le Nzamba koloba. Le Nzamba na koloba. Parce que azala mama. Azali Nzamba kufate. Le logo kata makamu na yo. Bebe chala bako likolo. Chala bako likolo. Loba na kombo na Yesu. Loba na kombo na Yesu. Loba Nzambe na ngai. Azala matoyi. Ayokaka. Azala munoko. Alobaka. Azana miso. Amonaka. Nzambe na bango. Nzambe na bango. Azana matoyi. Ayokaka te. Azana miso. Amonaka te. Azana munoko. Alobaka te. Nzambe na ngai. Aleki ya bango. Nzambe na ngai. Ayeshuaka te. Yango lelo. Lelo. Nzambe na ngai. Akoloba. Alléluia. Loba lelo. Nzambe na ngai. Akoyoka ngai. Lelo. Nzambe na ngai. Akomona ngai. Bebe ya bisasa bewana. Loba Nzambe mona ngai lelo. Nzambe loba lelo yoka yo. Na mona yo na yoka yo. Yo za viva. Okufa te. Ozana mama. Okufa te. Ozana mama. Bebe
lelo yesu masiya kumama po lelo bebe eza ya yo loba lelo eza ya ngai loba lelo eza ya ngai ndenge ozo deklare bebe ndenge eza salemela yo loba lelo eza ya ngai bebe lokamona bana nzambe na Luc chapitre 24 na verset 1 bariboy le premier jour de la semaine elles se rendirent au sépulcre de grand matin portant les aromates qu'elles avaient préparés. Le premier jour de la semaine. Babi ke balamuki. Beme Seigneur. Katkat na tongo tongo. Ba kenda ke sika yesu maseza laki. Et le monde ma futa na bango. Oyo ba preparaki. Yango beme. Le lo est la première jour de la semaine vina yo. Oh comme na bikamo na zambe. Amen. Makolo na beme. Ba mona ki bikamo na zambe. Makolo na beme. Ba mona ki na banko na zambe. Yango beme le lo est pas na zambe. Le ban zambe. Nange basi wana. Balamuka ki tongo tongo. Yo ozana misika mususu yo ozana Europe yo ozana Afrique yabisa bango tongo tongo ngala na muki lelo na mona loboko na zambe amen yo pa ozana poto yabisa pa na zambe na buto lelo ngai na mona loboko na zambe amen bango moko tango balamuka ki ba yebeki teke mokolo wana bakukuta na miracle na zambe lelo na moko pe yo ozana bateke na prière lelo miracle na zambe zo sela amen yesu zo sela yo yesu okata makamuna yo yesu monoja sana amen yango yabisa pa na zambe lelo bazambe na mona bikamo na yo na lingina prière lelo na bika miracle lelo kakasa sana ona na Jésus ona na Jésus alléluia ona na bikamo na pa na yo alléluia alléluia yana ni bikamo na pa na yo moni sama na sana basi ba yeba kite basi ba yeba kite akosa bikamo basi ba yeba kite makolo wana edela cha bikamo basi ba yeba kite makolo wana au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Je reçois le miracle. Je reçois le miracle. Je reçois le miracle. Au nom de Jésus-Christ. Bika-moi. Le lokoti. Nanda konanga. Au nom de Jésus. Amen. Acclamez à Jésus-Christ, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le sauveur de l'humanité. Alléluia, alléluia. Mais la Bible, verset 2. Elles trouvèrent que la pierre avait été roulée de devant le sépulcre. Babi Kebelme, tant ou bas, c'est Badale Koya. N'a pas fait le somme sur le baki. Tant Badale Koya, Badale comité de ma question. Babi Kenana Kolongo la Bisse Libanga. Tant que tu comme les bonsoirs tombois Yesu. Nana Kolongo la Bisse Libanga. Mais bien, tant que comme les bonsoirs tombois Yesu. Bah, écoute Libanga, et si va l'ongoli. Est-ce que mon langue a sanaga? Amen. On a ma question, mais on a dit Kotuna. Mais là, que ma question, solution à moi de Jésus. On a ma question, mais pendant 2021, si quand tu as dit, Zambia va langue à l'ami, solution à moi, Sali. Papa, ma pour la question, Nana Kolongo la Libanga. Mais bien, Seigneur, bah, écoute la Libanga, si va l'ongola. Le langue, mon comme yo, on conseille les formes mon côté. Yesu, ma sœur, on conseille la part de yo. Encore qui s'est un go. Est-ce que mon langue a sanaga? Est-ce que mon langue a sanaga? Yamana bisi bote mo kabelme. Si kana ko lela. Si kana ba question belebele. Si kana komi tungi sama. Likamba zo lekela yo. O eso na mutu na yo. Ozo mona solution te. Ozo mona ko lekate. Na biso ke longo na Yesu. Yo ko leka. Amen. Bana Israël basama rouge. Ba mona ki ba ko lekate. Mais za ba kabola ki mai. Pona bango ba leka. Yanga bela ba ko lelo za beleme. Nzamba za longo na biso. Nzambe wana walongi. Belme Seigneur. Azana solution. Pona likamba za liko tungi samotema na yo. Azana solution. Pona likamba za liko lelisa yo. Azana solution. Pona maladie za liko tungi safina yo. Azana solution. Pona démarche mikanda na yo. Azana solution. Pona guérison na yo. Est-ce que mon langue a sananga? Est-ce que mon langue a sananga? Yanga belme samba le pa na sambe. Loba Yesu za la solution lelo. Yesu za la solution. Na kata prière nanga. Na likambo songolo. O za liko tungi sa yo. Loba Yesu za la solution. Liboso bangunga nanga. Yawe za la solution. Liboso la kabitu ngisamananga. Yawe za la solution. Alebele sambela. Yesu za la solution. Yesu za la solution. Yesu za la solution. Yesu za la solution.
solution na nyonso to Yahweh oza solution na lobiko na santé na nga oza solution Yahweh ozopesa esengo na bomoi na nga Yahweh ezala solution mpona bana na yo oyo bazali komikisama Yahweh ezala solution mpona bango bazali kolela baoyo basuki nzambe Yahweh ezala solution mpona bango baoyo bazali komitungisama Yahweh ezala solution mpona bango nakombo na sumasia yesu lelo samedi solution zala samedi solution pesa solution epai na bana na nyonso Yahweh ezali kobondela epai na yo Yahweh pesa solution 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 nakombo na sumasia alleluya azali solution fina yo mpona lazare asekwa esengelaki libanga elongwa yango omoni kosekwa mpe ya yesu masiya libanga mpe elongwaki cetadi quelque part na fina yo balebe lelo esengeli osekwa loba amen mais eza na obstacle moko eza liboso na yo esengeli obstacle eza nini elongwa parce que yesu masiya avosebla mpona lazare alobaki bolongola nayo libanga bebe balongolaki libanga c'était là que lazare asekwaki mokolo su yesu masiya asekwaki bayekuta libanga elongwaki bebe na bomoi na yo yebangoki eza na balibanga balibanga ebelekanga fi na yo yango makambo ezali kotambola te balibanga ebelekanga fi na yo yango makambo ebele kufa mais lelo bien aimé ezala mokolo ya résurrection la prière ezali capable ya kolongola libanga libanga ekangaka fi na yo bisika balimita bino babloka bino bebe libanga wana lelo bebe elongwa libanga fi na yo bebe lelo elongwa et cela par le nom de Jésus est-ce que molongi asala ngai est-ce que molongi asala ngai tokosambela epai na nzambe eke libanga efi na yo lelo ezokende au nom de Jésus Christ bebe tia loboko likolo loba na kombo na Yesu loba na kombo na Yesu loba yo libanga loba yo libanga oyo okanga fi na ngai po esekwa te okanga sante na ngai okanga parcours na ngai okanga famille na ngai mpona esekwa te lelo na kombo na Yesu yo libanga longwa au nom de Jésus au nom de Jésus yo libanga ya limitation ya pauvreté ya malade ya échec au nom de Jésus longwa yo libanga ya malédiction lelo pouvoir na yo esili au nom de Jésus au nom de Jésus Christ. Si que papa va nous sauver, oye kangana yo, elongo na kombo de Jésus. Libanga o kindo kalibota de tia. Libanga oyo bapara na yo batia libanga oyo banoko na yo batia mpo na vi na yo bana basepanwir te mpo na vi na yo bimela kati ya prison te lelo libanga wana tozolongo na yango na kombo na sorcier nazodekare bisika ozali eke libanga wana bebe ezotika vi na yo eke libanga wana ezobima na vi na yo au nom de Jésus Christ lelo libanga wana ezolongwa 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 tala libanga ezolongwa bamiome batia na libumu batia mabanga na babubu
batia mabanga na babubu ekoma bamiome oyo ekoma bamiome lelo bamiomi wana oyo ezali mabanga oyo batia na libumu eleme ezolimwa bisika ezali et c'est là par le nom de Jésus et c'est là par le nom de Jésus mabanga nyonso oyo batia yo beleme oyo bakanga yo babwaka yo na sa mai bakanga na mabanga mpona yo bima te beleme lelo mabanga wana ezotika yo au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus acclamez Jésus-Christ c'est le roi de roi acclamez Jésus beleme beleme balobi ke ntango bakoti na verset na biso 3 mama tangela biso na verset 3 Luc chapitre 24 na verset 3 balobi nini et étant entrées elles ne trouvèrent pas le corps du Seigneur Jésus. babi ke ntango bakoti na kati ya kunda ntango bakoti na kati ya sepulcre belo bayaka okuta na nzoto ya Yesu te eske molongi eza na ngai bakuti nzoto ya Yesu te ninabisana bato moko beleme bato mokili bayebi bisika bamesala kokuta yo me tikala biso banda priere ya lelo babisika bamesala kokuta yo bakoyana bakokuta yo te loba amen bakoya bakokuta yo te bakoya bakanga na prison batia yo na mwa nzete moko mo na kati ya zamba batia yo beleme na kati ya mai batia yo na kati ya cimetière bakanga na libulu beleme batia yo na prison lelo ntango bazokende bakokuta yo te bakokuta mobali na yo te bakokuta mwana yo te bisika basala kozwa yo bakokuta yo te beleme esambele mponi na nzambe banda kodeklare na bakokuta nga te bisika balukaka nga bakokuta nga te bisika balokaka nga batia bakombo na nga bakokuta nga te bisika batia bilamba na nga bakokuta nga te Alléluia, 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 Alléluia. Est-ce que mon Dieu est là? Madame Sangale, Madame Kotakere, Bakorona yote, Bakokuta yote, Bakokuta yote, Bisika Baluka kayo, Bisika Bamona kayo, Bakorona yote. Nabakaya na bango, Nabalisa na bango, Bakokuta yote, Nabakaya na bango, Bakokuta yote, Ana na yo, Bakokuta bango te. Au nom de Jésus, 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 au nom de Jésus. Alléluia. C'est pas qu'on coûte à yote. Esika batia mbongo na yo, batia bilamba na yo, batia suki na yo, batia manzaka na yo, batia biloko na yo, batia sous-vêtement na yo, batia basenge na yo. Beleme lelo na komba na Yesu. Bakokuta yote, bakokuta yote, bakokuta yote. Bazwa kombo na yo, bazwa kombo libota na yo, bakombo yango quelque part, batia yango na papier. Chaque jour, bakendaka bisika wana, pona kolakela kabina mabe, bakendaka bisika wana, pona koloba mabe. Beleme batango oyo bakokende, bakokuta yote, bakokuta libota na yote. Na komba na sumasia, na komba na sumasia, nazo deklare lelo, bisika bamesala kokuta yo, bakokuta yote. Bamama bakanisaki bakokuta Yesu. Parce que babi ke soki mutu akufi bakendaka na sepulcre na ye bamemi mafuta bakepakula bamesana ndenge wana babi ke tokokuta ye nzoka babi teke ka ya Yesu ezalaki différent lolenge moko belebe ka na ye eza différent belobaka te ka na nge eza différent lobaka ka na nge eza différent soki bamesana koloko na libota na yo soki bamesana belebe koanfute bato belebe ka na ye eza différent yango tikala nete balongi belebe akata makambo na yo eske molongi asalanga eske molongi asalanga Comme elle ne savait que penser de cela, voici des hommes leur apparurent en habits resplendissants. Bien, Seigneur, tant bazalaki na kati ya kokanisa makambo wana ntango bazali kokanisa babike batimi balebelebe babimeli bango nzambe atindaki baangelu atindaki baintervention na ye ekita belebe parce que ntango wana esengelaki bebe Seigneur mikambo na nzambe monisema na kati ya mokili eske molongi aza na ngai bebe Seigneur belebe se soki baange bakitaki na ntango ya Yesu na ndako yebi baange bakoya baange bakointervenir bakei na yo bakokota na chambre na yo bakorécupere mari de nuit wana bakorécupere femme de nuit wana oyo anelisaka yo oyo abebisaka libala na yo oyo amemona kati ya badivorce
oyo mona kati beshek lelo baange leo nzambe akokita lelo armée céleste ya nzambe ezokota na ndako na yo bemele seigneur lelo nzambe akotina baange na ye bakokota na ndako na yo bakosakage nyonso oyo ebatama lelo ekobima nyonso oyo ebatama lelo ezokanga bisaka ezali kokende au nom de Jésus au nom de Jésus tika armée céleste ya nzambe ekita na ndako na yo tika gloire ya nzambe ekita na ndako na yo ange ya nzambe bakita na ndako na yo lelo nzambe amobilize lola ekita na ndako na yo eske molongi azala nga eske molongi azala nga eske molongi azala nga bebe zala visite au nom de Jésus tia loboko likoba na kombo na Yesu loba na kombo na Yesu nandimi yango loba lelo lola ezokita na ndako na nga loba lelo armée céleste ezokita na ndako na ngai au nom de Jésus nyonso oyo nzambe te na ndako na ngai lelo ekofanda te au nom de Jésus na basalle de bain na bachambre na bacuisine na basalon na bavalise au nom de Jésus au nom de Jésus présence ya nzambe ekita au nom de La présence de Dieu ezali absence totale à diable. Amen. Yango bébé Seigneur, na ndima ke place ensemble na tango yo. Ezo contrôle la vie na yo. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nous allons continuer à bébé place ensemble contre ndako na yo. Amen. Lelo ozo visitation. Amen. Ozo visitation na bandoto na yo. Amen. Ozo visitation na pongi na yo. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Lelo tozali ko déclencher guerre. Na ba milimo nyonso mbele. Oye si on a kana kata ndako na yo. Lelo présence ensemble. Lelo armée céleste ensemble. Ezo quitter la kata ndako na yo. Ezo bimiseno sur libanda. Ezo déreloger le diable. Et c'est là par le nom de Jésus. Et c'est là par le nom de Jésus. Toi dit que sembe la tango yo. La présence de Dieu. Et quitte la ndako na yo. Et quitte la chambre na yo. Et quitte la santé na yo. Et quitte. Bebe yamba yango. Bebe so présence ensemble. So yango na ndako na yo. So yango lelo. Na butu na yo. Na tango na yo. Na journée na yo. So présence ensemble. Esika nzambe azali. Bikambo ezali. Esika nzambe azali. Délivrance ezali. Esika nzambe azali. Guérison ezali. Présence ensemble eya. Au nom de Jésus. La présence qui a ressuscité la vie de Jésus. La présence qui a ressuscité la vie de Jésus. Et banako ressuscité vie na yo. Et banako ressuscité vie na yo. Bebe yamba yango na komba na sumasia. Déclaration ya kota kasi na yo. Lelo na komba na salama. Elo komba na salama. Elo komba na salama. Elo komba na salama. Présence oyo et ressuscité qui Jésus. Présence wana et kota kasi na yo. Présence wana et ya kobikisa. Présence wana et ya kokangola. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Na verset 5 dans le Bible. Maman tangela biso verset 5 dans le Bible likuda. Alléluia. Bébé ça toujours branché. Ces des frères, elles baissèrent les visages contre terre, mais et leur dirent:
Pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? Bien aimé, tango maman na basala kiko banga. Na tango wana bien aimé, ba ange ba bimeli bango. Bazali ko pebisi bango mana ba oyo. Ba bimeli ke pona nini? Bozali ko luka parmi les morts, moto azali vivant. Bien aimé yango to ki lelo. Pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? Jésus-Christ est vivant. Notre Jésus est vivant. Nous savons que nous avons Jésus. Je vais qui va mettre les bosso na bino. Pour la combattre ma soloté. Je vais pour la sabino Yesu. Yesu est amoni samaka. Le preuve, ba preuve est un miracle. Ba preuve est une solution. Ba preuve est une bana. Oh ça bazali ko pesa. Ba preuve est une solution. Ba mikanda. Oh ça bazali ko pesa. Ba deno bazali ko sala. Ya ma preuve fermé. Azali ko bikisa. Dano wana azali ko sala. Pour la sakazala biso. Ya ma fermé. Dano balonga kufate. Dano balonga kufate. Ya ma lelo. Na kasa ndaku na yo. Lelo Yesu atelemi. Lelo Yesu atelemi. Lelo Yesu atelemi. Il est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Il est vivant. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Ya ma molonge. Zamba zala bomoy. Zamba tobonga ni lelo. Sorti à kufate. Lelo bien aimé. Ayako seku servi na yo. Zamba tobonga ni lelo. Ayako kata bakamba fina yo. Loba zala ndaba kufa. Mais sorti à zala bomoy bien aimé. Lelo zala ki ayo. Lelo zala ki ayo. Est-ce que molonga zala ngai? Est-ce que molonga zala ngai? Lelo zamba zala yo. C'est le témoignage na yo. Au contact de la zamba oyo. Azamba kufate. Acclamez Jésus. Acclamez Jésus le roi de moi. Acclamez Jésus le roi de moi. Acclamez Jésus le roi de moi. Il est vivant. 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 Yawa Salomoy. Yawa Salokum. Yawa Nekolama. Yawa Pamala Manaye. Azara Bamoy Berbe. Azara Bamoy. Akufate. Azara Bamoy. Akufate. Il est vivant. Alléluia. Amen. Si kanzaba zalo kumusuka teberebe. Pona wasili kwa mwesa bakati bokwalelo. Alléluia. Zaba kuma manaye. Zaba sanjolaye. Akuma maneno nyoso siko sala katabiso. Okuma ye. Okolo Yesu e kumama. Kumama ye. Mwana na dambe. Kumama na yo. Kumama ye. Okolo Yesu e kumama. Yahweh kumama ye. Mwana na dambe. Oh Yahweh na bikamo yo sali. Okolo Yesu e kumama. Oh na bikamo yo sali. Mwana na dambe. Alléluia. Quand qui s'attend à prière, bien aimé, un sengo ya wapi. Amen. N'attend on va dire sur Facebook, on va dire sur YouTube, bien aimé, va bénéficier, oh yo bénéficier. Amen. On va t'attendre, bien aimé, ça qui t'en kitoko. Oh ça va faire ça que papa mbola yo. Est-ce que mon nom qui me croit ça na? Amen.
yango tosepeli bien Seigneur toza na esengo na mokolo bien kobondela epai na Nzambe mokolo samedi bien eza mokolo toyaka mpona kobondela epai na Nzambe eyaka mokolo toyaka kotombola kombo na Nzambe mama kodeli vina yebi te nini Nzambe akokoloba na yo liloba nini ezalaka mpona kopambola pepe na Nzambe na baoyo balandaki biso na oyo bazalaki mpona liboso na biso mpona kobondela ensemble kati mokolo lelo oyo ezali mokolo ya samedi tobenga yango samedi miracle tolingi ke miracle moko esalami tolingi ke résurrection moko esalami tolingi ke solution moko esalami po soki tosilisi kosambela ntango nyonso tozoka bapele Nzambe asaleli nga esalaka biso esengo yango lelo tolingi ke Nzambe alola ayoki priere na biso mpe Nzambe alola asali likambo ka sika est-ce que molongi asa longo na ngai Amen. Alléluia, Jésus-Christ est Seigneur. Alléluia. Maman kodeli viloba liloba moko na bandeko bazali kolanda biso. Amen, amen. Likambo kaka nalingi naloba eke yo molongi nyonso to bipai ozali yo oyo mutu eza ya kokita mutu eza ya kokita mutu ekiti mpona nini mutu ekiti paske baproblème paske maladi paske mitungisami ozoluka makambo songolo pakala nano ozwi yango te me ngai naye koyebiso eloko moko Yesu Kristo atonaki bato oyo baketiaki mutu pourquoi cherchez-vous parmi les morts c'est lui qui est vivant. Alléluia. Donc Yesu aza na bomoi mama tombola elongi tombola Alléluia. Molongi ataka mutu na sete. Alléluia. Jésus est Seigneur. Tombola mutu. Est-ce que molongi bazali? Tombola mutu. Molongi ataka mutu na sete. Gloire à Jésus-Christ le roi des rois. Tombola mutu. Tombola mutu molongi. Tika kolela tombola mutu. Il est ressuscité. Il est vivant. Alléluia. Oh bien-aimé, balobi tombola mutu. Mobali akimi na ndako bien mutu ekiti. Bakomi kotonga ona quartier bien mutu ekiti. Tokiti moto pona soni bien-aimé. Balobi azali kobota te mutu ekiti. Balobi ke balobi osangi bongo mutu ekiti. Makambo azali komarche te mutu ekiti. Bien lelo tombola mutu. Est-ce que molongi moko asalanga? Balobi kokisi mutu te. Balengisa yo te. Babangisa yo te. Bebe tombola mutu. Baloba na bango. Yesu na yo kufa te. Yesu azala bomoi. C'est pendant que Jésus azali vivant kotia mutu la sete. Tia mutu lukolo. Est-ce que molongi azalanga? Est-ce que molongi azalanga? Molongi tombola mutu. Molongi tombola mutu. Molongi tombola mutu. Consolation ezali. Guérison ezali. Solution ezali. Kobange l'autre côté. Ba intimide yo te. Babangisa yo te. Balengisa yo te. Tombola mutu. Merci beaucoup maman pour mon émission. Tombe la motu bien Seigneur. Motu ezala ki ya mawaya kolela. Ya mikakata na bien tombe la motu. Maman toza n'importe qui te. Soki Yesu akufaki. Tango to tika la motu na se. Mais le kola Yesu c'est quoi? Ben attends le simbité. L'homme ko simba. Tombe la motu likolo. Baba bazali ko chola yo bien. Minoko na bazo chola yo. Ba yo ko boa ke lo kelelo ndenge maman boki kelelo. Amen. Wow. Baba bako wana bele eko beta ngo pona gloire. Alléluia. Est-ce que molongi asalanga? Amen. Yango tika bango baloba. Tika bango basala balingi. Kotamba lokola muta mawate. Amen. Il m'a dit qu'elle ne craint rien car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets car je suis ton Dieu. Amen. Donc kotamba na ba regards inquiétés. A dit qu'il est ton Dieu. Amen. Oh, mais pour ça tu continues. Oh Yahweh. Il est revenu dans la caméra mais ça la pour continuer. Amen. Amen. Yango tika nzamba zo lokobele mais biso to kotsa mutu na sete. Ata bato ba lobi ba bati ba kiti beleme. Tant que to kotsa mabolongo na se. Nzambe oya magoti beleme. To kotika la ko échouer. Amen. Tika nzamba pambola biso. Amen. To pesa merci bien Seigneur pour tango kitoko to l'excès ensemble. Bien Seigneur to lobi boye. Na kata programme na biso to zo ko de ko beta sete. Semaine à Souka toi qui n'envoie ngoyo na o etala ki makamba chaîne na télévision donc lelo communiquer Souka et Soukeli awa na makamba etali makamba chaîne na télévision toreba ko s'organiser le lengeni to sala na bisiko esengi mbongo toreba ndenge ko compléter na bande ko sala ko pesa boko za makombo na bino liste des okende tango to kota bena retraite na to tanga bakombo ya batu nyonso pour tous la transparence moto sa pesa ka ba kina pesa ki o pa pesa ki te ba ka pesa ki te pour na nyonso tala mapena na ndenge ya propre to pesi merci na bande ko nyonso o bozo ki na motema ya ko soutenir chaîne oyo pour na tina ete ekende liboso pour na ko lendi sabato belé pe pour na ko pambola mabota nyonso na monde entier nzamba lola pambola biso yo poza ki na posa ko pesa eko zwa ki te
gloire à Dieu prochainement nzamba kopambola yo okozwa mais soko ozoboni okozwa plus tard tant biso tokati avant osoko bengi biso pe kozama bete mais biso awa tokoloba yango lisusu te parce que déjà programme oyo tobaki tokoclôturer yango lelo alors toclôturer yango pour le makambo et tali bien même makambo tête na biso tolobaki ke bien mettre au banda yango le 7 mai donc ça veut dire après ce dimanche week-end zoya bon mona ke bien mettre côté la carte prière même ba prière na biso bien même samedi et aux assurer qu'on va dans la kitité et aux ba prière bien même ko telema to mona bete ba mbunda to mona ko yembe na zambe prière zo changer parce que eux comme makambo ko pelisa mbabula loba amen et comme il t'a bien mettre pelisa comme mbabula monte na zambe kita na banda ko na biso gloire na zambe même moni sama yango bien même makambo dali ko changer tant to ali ko pousse na fur et à mesure makambo dali ko changer bon mona ba sala zambe belé bazali na kata programme oyo basala nzambe belé bazali kobenga biso bazala posa belé totambo na bango ensemble na programme oyo baya na bango baya ensemble tosangana tosala musala nzambe tolingi pena moto belé epela oyo ezali opération pelisa mbabola etali kombo ya église te etali kombo ya pasteur te mais ezali kambo ya balongi oyo no sandimelaka yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ye azali invité na kata programme oyo 80 nuits de prière yango belé seigneur tomilengela pona yango. À partir de dimanche, chaque dimanche, tu as 4 de Sika Oyo, dans l'église Awa, tu as un programme de prière. Bah matin, bah nous allons sous mingité, tu as un continuer de mettre au lundi sibiso et tu as bataille à prière, parce que dans le bec d'habitude déjà bien tant on a biso et c'est coquille. Tant on a sangé dans le monde c'est coquille, il y a un lundi si batunyoso. Bon mi là, bon mi bongi ça bien parce que moto zali kopela, pe moto ezali koya. Tika tenzamba lo la bien azana biso bisika na so auto zali. Donc programme na biso angwana le 23 juillet, qui est le 25 juillet. Tu as dit que bien aimé est en retraite. Tu as annoncé qu'il est déjà retraité. Merci d'avoir te belé. Oh, bazali ko benga. Bien aimé. Ce qui ont bengi teko, bah tu bazali ko benga aux en retard. Tu as dit que bien aimé sans réservation. Parce que bien aimé place est contre la maboulou. Bah tu bazali ko ya. Bah tu bazali ko route bamboko ndenge na ndenge. Bah tu bazali en France bazali ko so ba billet. Bien aimé ça ma kambo sérieux. Tu as dit que bien aimé ba retraite ça nango. Mais yambala oh monte ko pela loba amen. Amen. Yamba maintenant ça ça moi distrait oh ça moi qui dit ba mukebe me signaler o ya mukolana pasa ko tsawe ezate akoyo lingalo ko beta babaku isika libaku ezate o ko beta libaku oh na ye oh tout ça ba betinga libaku ba betu libaku ndenge nini ba pesa ki bien réservé mais au temps ko ya wana oh ba longi ko na ressemble na so ba longi te d'ailleurs que pasteur Daniel écoute na ça oh pasteur Daniel sali nini alors bito ça la réservation donc malamingi okana ba tuna fina yo na makamba okana ba tuté. Il y a un ordre de la programme, mais quand tu as déjà le programme, tu as insisté, mais benga ça la réservation, aux bengati. Tu as comme attendre et comme boulot, oh, bah ça la qui gagne, mais pour ça ordre, parce que tu as dit qu'on volé dans Boka Mundele, bah principe sur principe, belé, tu as vu mon cola mardi, dès que tu as annoncé, bah détail, n'enga ça pour tout ça la retraite sur la n'enga malam. Donc, dès qu'on a le bengité, mais benga, ça que benga en zingate, tinda texto. Tu as texto, wana, peut tu as aligné na kata programme auto ça na yango. Bande ko faut dans la prière du 12 juillet au 25 juillet, bande ko peut bien le Seigneur, bon continuer ko benga, peut pas pesa ba kombo na bino, to continuer ko noter bino. Donc voilà auto qui na pour ko na biso bien mais pour mo ko les ali yangwana, bande ko ça IMC Church, to zanga te mo ko la lelo dimanche de 12h à 14h, to bito zanga te, to comme na phase mo très importante pour na biso, to lingi bato nzamba benga, bato ba telema, bangwana ba ya to sangana, to kene na musala nzamba. To ba ki poto distraction le kebele. Poto église sentiment le kimingi. Poto église lolenge le kimingi. Biso lo ba ki bele me, to ko kene na sentiment te, mais to ko kene longona nzamba oyo alinga la qualité. Et longona nzamba oyo na posa ba ko sene na motema na bango. Et longona nzamba alingi ba adorer en esprit et en vérité. Yango be Seigneur, to ali ko leni sa motoros bisiko zali, nzamba sunga yo, to kuta na awa pona tina yo to ya kobondela. Yango tikanda mapambo na biso. Merci na maman molongi ya mbaki biso na ndako na ye. Tokena na ndako maman molongi moko lelo. Maman molongi anzo ka za pela biso. Nzamba pambo le bisika zali. Moyo to tanga komona awe zalité. Tokena na papa Victor na bande konoso. Tole kuna bele mezalaki esengo mingi. Komona ke balongi bazali belé. Awa na champagne na Irbana. O bazali pe ensemble longo na biso. Misu to mona ka bangote. Misu to yoka ka bangote. Menzamba tsa bango longo na biso. Nzamba pambo le bisika bozali. Pe kimia na nzambe ele kanango ko encourager ko accompagner bino. Na kombo na Yesu Masia. Voilà autre qui n'a pas fait ça communiqué ezali yango na mukola mardi nde tokoyana ba détail nyonso parce que lelo dimanche tokozana réunion ba kambeli ngomba pour to planifier nyonso comme ça mardi ozanga te mardi tokoya ko pesa peda communiqué
Donc tokozwa ntango moke ya kosambela tokozwa ntango ebele ya koexplike ndenge nini retraite wana ekozala yango mardi beleme kozanga te na rendez-vous zala wana beleme mpona koyoka badetail nyonso na bainstruction tokopesa na bandeko nyonso bokoya ndenge nini ekozala bisika nini ekozala ebeleme seigneur mpona to se préparer en conséquence. Voilà ce qu'on peut vous dire aujourd'hui. Ezalaki yangwana nzamba lola beleme apambola biso na kombo na Yesu Masia na kaza to komina suka amo ke mama godeli vers comme ça koloba sinon pona ngai na komina suka et na pesi maloba so likambo ezali okokoloba pona ko clôturer. Na pambole kaka balongi nyonso bipai bozali ba o baza déjà na journée bonne journée ba o baza na butu en tout cas butu malamu nzamba za lelongo na biso. Merci beaucoup maman, on s'en fait prier à clôture. Asa la prière à clôture pour na kotika biso maboko nzambe butu na maboko nzambe na bandeko za journée nzamba battre la journée na bango na kombo na Yesu Masia to sambelo mama godeli au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu tout puissant nzambe na bolingo. Papa toza koloba merci epai na yo pote soki osangisi te tomoni te mususu nani akosangisa. Papa tosangani parce que yo nde nzambe approché pour sangisi biso tika etolobi na biso kati na loba na yo ozali présent kati na biso yawe toza na kolekia ata ba o baza museka papa yo za na présence kati na bango papa na nyonso to o biso toza kolikia nango toyebi ke yo ndo ozali présent na banzela na biso na bandaku na biso bepai biso tokobika papa yo za présent lokolo za présent toyebi ke bomo ezali pote yo ndo ozali bomo lokolo ozali toyebi ke kufa ezali moseka kufa kodondwa te merci nzambe pote au travers de ta parole olakisi biso libanga esengelaki elongwa pote bomoi pote lisekwa etatolisama toza na konzima mabanga oyo olongoli kati na bomo ya molongi moko la moko kati na ndako ya molongi moko la moko kati na ndako ya mutu moko la moko aluki yo papa elongwe mpe lisekwa ezotatolisama olobi ozali vivant olobi ozali résurrection ya solo nzambe totatoli ozali résurrection ozali bomoi mpona ntina na biso zwa lokumu zwa masanjoli na kombo na Yesu Masia toza koelimine loboko ya mongu na satana oyo ayaka koyiba oyo ayaka koyiba oyo ayaka kopertibe yawe eza éliminer au nom puissant de Jésus-Christ kombo na we kumama kombo na we sanjolama seko na kombo na Yesu Masia. Gloire à toi Seigneur Jésus. Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Toza balonge. Balongi zamba pambola bino bisika bozalie. Balongi zamba pambola bino. Obosa na ko partager te bele me pesa di me pesa offrande pambola. Bele me pesa to baki awa bele me di mi na biso no offrande. Ezali ko partager. O pambola moto moko quelque part. Ensemble lo mona biso bele me ko bosa na ko partager te. Dikanza mbalo bele me asa na biso na komo na Yesu Masia. Merci na balongi nyonso. Bye bye. To mona ni bele me mokolo ya mardi. Ko tsamba na biso ensemble dikanza mbaza na biso na kombo na Yesu Masia. Alléluia.